yako benga malisusu bato bazana bomoi to yako benga ma bana na nzambe esengo ezali pona to yoki deja matei na parti ya liboso ya moderation ngai nazo bondela nzambe papa nalola mawana yo esali keto la mukalisusu na tongo ya lelo oyekola kisabiso likolo na sika pe mabele na sika nzambe Yo ndolobi mukolo moko eyebisaka mukolo oyelandi me phénomène ya nzambe biso batoto yebaka yango te na yango na tiki liloba oyo elinge tanga manatongo na lelo na maboko na yo nzambe bobele yo musungi malamu bobele yo mukambi na kimia oyo koyoko kamba biso butu pe na moi poete na nguya na yo papande biso tokoyeba kolonga Na yango yawe na tiki tango na maboko na yo munoko nanga eloba importe kwate me munoko nanga yeba kopambola na kombo na Yesu. Ba mama tofongoli makomi na mukanda ya Matthieu 24. Tozo bandango a partir ya verset 19 tokosuka kaka na 22. Matthieu 24, 19 à 22. Et la maté. Moi, c'est Azemi, Azali Nani. Moi, c'est Azemi, Ezali Mutu Oyo Yamasumo. Mutu Oyo Ayebinzambete. Mutu Oyo Abonde la Kate. Mutu Oyo donc Indakuna Yemubimba. Bunzambe Ezalite. Tozali komona batu wana soki basambe la kabiene me. Atabana na biso bakendaka eglizi te. Mesema sezali kati na bana na biso. Potango wano bandaki komema bana na eglize. Bayeba kike nani oya zali Yesu, nani oya zali nzambe. Pe bayeba kike Yesu azali mwana na nzambe. Malgre bana na kati eglizi, bazali kotungisa, bazali koderanje. Me bayeba kati na oyo biso tokendilaka. Na eglise. Na yango mwasi oyo balobi awa ezali iyo nangai soki tokopusa na te liboso ya nzambe. Mukolo na yango ba mama tokokoka koneto la mate. Na lobaka mingi tozalaka kabasi ya nemvere teto ya dimanche teto ya 5h. Esengo ela musaka biso teke lelo tokosambe la pwete tolamuki. Metango nyo soto fuka maka bieneme. Ezali mitema na biso mute fuka maka ta ozali yako lala na mbetu. Ata ozali yako lala na mabele. Soko se konekte na ndenge ya solo. Zambe na lola akoyoka yo. Bieneme, oyo Yesu azali kolobakati na esika oyo. Alobi oleza la suka me ekoza la suka te. Azali kwa vertir biso ayeba ke to yeba yonangaike. Mukolo wana tangwe kokoka eloko nini biso tokosala. To yebi angoke tozali na matei oyo tozali kolobela mwasi. Menzambe lelo apesinga espiration ya kolobela na Matthieu 24 mwasi oyo ya kilo mwasi oyo ya masumu mwasi oyo ya mabe mwasi oyo ya songi mwasi oyo ya muyibi ya mibali ya batu mwasi oyo ya ponaka mobali te ke mukolo wana akoneto la mate amen na yango temi na biso ya lelo ezali mwasi ya masumu okoneto la mate Tango baninga babanda koneto la mayo koneto la majame. Pweto banaye kosala baventure tango baninga babanda yiko sambela. Tango baninga bazali ko kende eglise. Tango baninga bazali ko tanga makomi. Yo ozali ya kolala pongi. Awa na Matthieu 24 Bible ezali koloba. Soki to tangi yango ne bandeli kino na suka to kenda komona ke. Ebele na mukolo wana tango evenima wana ekoya. Ba oyo bakozala na nzete bakitate. Ba oyo bakozala na zandu bakende sika mokote. Esika nyoso tokokuta matozala wana. Elakisi ke nzete wana ezali ko pesa biso image ya eglise. Bien aimé ba mama na Yesu.
batata na Yesu lingomba esika yoko zala zala wana melelo tokoma basi ya ndumba likolo ya kosambela soki na kei kuna bazokuwa isabatute na longwe na keko luke eglizi mususu tango na kokoma kuna soki na kuti bambunda te na bakitara bien aimé alleluia na basente na longwe na kei kote bazobikola tango na kokende kote bazobikola soki nga profesie zali ko bimate na longwe lisusu na keko luka profete mususu mwasi ya lolenge wana mukolo wana ako neto la mate ba mama mwasi ya masumu ako mona gloire tena miso anzambe mwasi ya masumu ako koka koboko la bana na ye na ndako te mwasi ya masumu ako kosimba ndako na ye te pwete bomo ina ye nyonso ezali na desordre mwasi ya boye mukolo Yesu ako zonga ako yeba ako neto la mate ya mwana babengi yeke mwasi azemi azali kilo azali na pema mukuse pwete mukolo ya neige akoka akotambola te mukolo ya malili bien aimé akoka akotambola te mukolo ya enlèvement akozwa gloire na nzambe te mukolo ya enlèvement bien aimé tango baninga bazali ko neto la ma ye akokende pa ite akotika la lolenge wana alleluia. Na yango Bible zali koloba na biso to zala basi ya makasi. Mwasi bima na desert, mwasi ya zemi kotikala na desert te, mwasi ya zemi longola kazaka ya masumu, mwasi ya zemi longola sapato ya masumu, eko zala malamu olata evangile, olata shorsire ya evangile, oye komemayo na gloire na nzambe, wete mukolo moko tango baninga, baba na kokima, yopo zala na makasi ya kokima bien-aimé. Aleluya. Basi ebele bazalaka na desert kino na mukolo na lelo ba mama. Ebele ba mama batikala na desert. Baninga si bakoma kana, me bango batikala na desert bien aimé. Balinga kabazela Moïse ti mukolo akokita. Bien aimé Moïse ndenga mataka akokita kali susute. Wane zali sekele ya nzambe. Biso tokoki komprenda ngote. Ebele ya ba mama, pona nini ye komi asalinga boye, ngai na kosambela lisusute. Komi ya salinga boye, nga na kokende lisusu eglizi te. Komi ya pasteur komi asalinga boye. Mwasi ya mama pasteur, komi ya yaka na eglizi te, nga ipe na kokende eglizi te. Bana mama pasteur, ndenge na mona kabango te, nga ipe na kokende eglizi te. Bien aimé balobi salie za individuel, balobi mukolo wana, mwasi ya lufundu, mwasi ya ndumba, oya kobongo la motema te bien aimé, ako mona bokozi ya likolo te. Aleluya. Yango balobike mawana mwasi ya zemi ako kima ndenge nini bien aimé. Bakraka ya masumu tango ekangi nzoto na yo. Baninga bazali kotombola Biblia. Baninga bazali kotelema kokende eglize. Yo zalaka kaka kilo. Baninga tango bazo lamuka basambela. Yo pongie kakaka yo kana tango wana. Pwete so melaki masanga. Pwete olalini na kwiti. Pwete oliaki mingi. Yesu tango ako ya. Kokamata lingomba bien aimé. Yo nangai soki toko zala na pongi. Toko tikala. Na yango mwasi zala responsable. Mwasi zala makasi bisika nyonso. Proverbe 14 zali koloba na biso. Mwasi atonga kandako etelema. Me mwasi akwe isa kandako na ete. Mama zala makasi na kotonga. Meko zala molende na kukwe isa te. Ebele ya ba mama bien aimé. Bazali kotonga bandako na bango. Atie fondation. Abate asili si kotia fondation. Ola matisa bamira bien aimé. Akamati ndaku oyo ya telemisaki akitisi ba mwelo nyonso akitisi ba mire nyonso ya matisaki. Aleluya. Na yango Yesu alobi tango ya kozonga ekozala katastrofik. Ebele bako neto la mate
Mwana na nzamba zaliko loba zemi, wana zaliko loba, ezaliko tali sabiso mikumba, esengeli to kitisa mikumba bieneme, toza na nabisi tena kifunda na mutu, kotambo na kana kifunda na mutu te, na kifunda na kata mote mara yote, mikolo nyonso bieneme, bandako libere batu oyo yo kanga, na kati na mote mara yo, wana mukolo Yesu akozonga, okokoneto la mate, bando kanga mutu na mote mara yo, O banda olinga ako libere mutu wana te. Ezaia senga senke. Azali kolo banabiso. Na verset 7 bieneme. E sengeli to yambu la masumu. Pona to landa Yesu. Tango mwana na nzamba zaliko monana. Lobi lobi tango toko luka Yesu. Toko mona yete bieneme. Na mukanda ya Mose wite. Bible zaliko loba. Ke mukolo moko toko luka Yesu. Yesu ako zalate. Mukolo moko toko luka eglize. Eglize. Ko zalate mukolo moko toko luka aleluya liloba na nzambe lilobe ko zalate ba pasteur ba ko zalate ba profete ba ko zalate ba seigneur ba ko zalate bien-aimé mukolo wana mutu na mutu akozala na position na ye akoye ba kote ye akokendete même akomie zali koloba ekozala sukate ekozala nde bandeli ya likambo aleluya. Tozali komona tango yo tozali beveni ma bien-aimé. Tala pasi, tala nzala, tala guerre, tala ba mora subite, tala ba tatana bana bazali kobota bien-aimé. Tala mama na mwana babalani, tatana mwana babalani, ba keipe na eglizi ya bandoki, ba pamboli peli bala na bango. Mokileza ya kobeba bien-aimé, ba mama na Yesu esengeli totelema, ba mama na Yesu esengeli totelema. To luke longi ya nzambe, pona to bomba bana na biso na makila nantalo, pona to bomba mabota na biso na makila nantalo, lelo mama soki akweika kana katandako, lelo mama soki akotika kana milangwa, nyonso ya libota na yepe ekufi, pona nini mire ekwei, pona nini fundasyo ekwei, pona nini fundasyo bandiko sala kindumba, pona nini fundasyo koti na muyibi, pona nini fundasyo ebebisi nyonso, bana bako sala ndenge nini na kati na ndako bana pe bake mulongo moko na yango na mwasi linga oneto lama esengeli yona ngai to telema ndenge ruti azalaki na mulende ya koloba kenga na kolanda yo ngai na kotika yote to mona kike rute sima nango akenda kikokota na ndako na nzambe tango akota kina ndako na nzambe bieneme ruti afuka makina se ya ekuluzu ya ngolu pona kozwa bomo moi pona kozwa kimia bieneme yope na ngai to kitisa mikumba to neto la mamukolomoko to bonde la nzambe pona tolonga to kitisa mikakatano nyonso na losambo entezalonise 5:17 azali koloba na biso mama bondela na kotika te tango zali ko bondela kotala mutu te tango zali ko bondela koluka mutu te tango zali ko bondela kotala gauche a droite te tango zali ko bondela luka elongi na nzambe pwete mukolo moko mona bokonzi na nzambe pwete mema bana na yo na nzela na nzambe bana oyo basambelaka bandako eza bandako ya bakretien bien aimé bana na bango bazalaka na identite ya kozala bakretien me bandako ya bamizise ya mukili bana na bango bazalaka na titide ya makambo elekaka na ndako na bango na yango bien aimé esengeli biso tozala be exemplaire ezali na ba mama azali na banzembo ya ndombolo na kati ya ndako na ye azali na frère Patrice na kati ya ndako na ye azape na wera soni na kati ya ndako na ye mama ozali na position te me ye baka yango mama ozali na ba role oyo koki ko subire na kati ya ndako na yo na libanda ya ndako na yo neglize ya neglize na yo esika yo sambelaka esengeli ozala exemplaire pwete mukolo moko tango koneto lama ba oyo po yo zali koteya bazwa pe bokonzi ya likolo aleluya amen. Bible ezali koloba na mukanda ya 2 Corinthiens 5 bien-aimé makomi ezali koloba mama zala ambassadeur
Tozali komona na bandaku mususu ta mususu papa. Alangwa kanayema sanga mikolonioso. Me mama simba lo sambo na kati yandaku. Hallelujah. Nazo tanga yango de Corinthiens 5:20. Yango wana biso tozali bantoma ya Kriste. Nzambe yemoko azali kobenga bino. Pona po boya mateya na ye epai na biso. Pona yango tobonde libino. Na kombo ya Kristu te bozongisa boyokani na Nzambe. Aleluya ba mama. Tozongi saboyoka ni na Nzambe tata. Biso batuto longwa na lingomba. Biso batuto longwa na masolo ya kosambela. Pona nini papa pastera sala kikindumba. Papa pastera sali kindumba. Yo pebo moina yo. Obimisi yango libanda ya Yesu. Soki pastera kuta sali ekobo. Siko ngai na sala nini. Ngape vieza liko continue. Ndeko na ngai. Yo na pastera boku kota lifelo. Amen. Amen. Zala ambassadeur, longa mulili oye zipa yo misu, bimana Egypte bien aimé, telema otambola na nguya ya Yesu, telema otambola na nguya ya lisekwa, telema otambola pwete mwinda na yo, eye bako eklere banzela nyoso yo kotambola, eklere ndako na yo, eklere lisanga na yo, na banzela yo tambola ka, pesa ka kimia, longola mukumba yo mema, koma leje, pwete makomi elobi, na mukolo ya nej, na mukolo ya malili, mwasi ya zemi ya koka kotambola te. Bien eme, na mutu ameli masanga langwe, na yo mutoza normale, de marchi na bine ko zalandenge mokote, makanisi na bine ko zalandenge mokote, mutu na mutu lakisi identite, ndenge ya zali. Aleluya ba mama. Biblia zali kolobe sengeli to tombola nioka. Nioka oye tombola ki Moise na montagne bien aimé. Nioka Moise tombola ki na montagne. Ezala ki kombona Yesu. Yesu alobi ke bo tombola nioka. Lokola oyo Moise tombola ki. Yonanga iso ki toko tombola nioka. Bien aimé, alléluia. Na Jean 3, na verset 14, Bible zaliboui. Pendenge Moïse atombola kekeko ya nyoka na esobe. Bobele bongo mpe esengeli botombola mwana ya mutu. Alléluia ba mama. Totombola mwana na Nzambe mukolo na mukolo. Mama oya za reconnaissant. Mama oya yebi ke Nzambe kufela kingana ikuluzu. Mama oya yebi ke Nzambe salangai oyo na zali. Pona zala na nzela ya liloba na ye. Tombola ke kuluzu ya Nzambe mukolo na mukolo. Ya soko zali ko tombola e kuluzu ya Nzambe. Mukolo moko okoneto la maba mama. Mutu moko tako kweya. Na yango Nzambe zali kwe vekwa. Avertir biso mukolo wana yakope ma bien aimé mwasi ya zemi ya kozalate pwete mukolo yakope ma eza mukolo ya adoration mukolo yakope ma eza mukolo ya kolouer e mukolo yakope ma eza mukolo ya kozala reconnaissant mukolo oyo mwana na Nzambe apemaki mokota kozala na zemi bien aimé apusa na liboso na Nzambe akokweya pweta kokotele mate na puissance ya lisekwa. Alléluia. Mwasi ya zemi longola manto ya masumu. Yango bomona kamuto ake ina nda kwa nganga banda bakotisa ye diabulu na libumu. 3 à 4 ans à bota kate, à zwa ka pinisio bien aimé, mebiso bana na Nzambe, pona to zwa pinisio te, e sengeli to sala makase pona to pusana. Ba mama, mwa oyo ezali mwa ya biso ba mama, mwa ya louange, mwa ya ko tombo na Nzambe, mwa ya ko zala reconnaissant, mwa ya ko mitala, na zalaka na libumu ya mama, na bota maka, na kolaka, na balaka, le longa ipe na boti, bana babandiko bota, bien aimé, musisa na ngai, e bandiko panzana, na mukili mobimba, lo linge nini toko kiko pambo la Nzambe wanate, luka toneto la ma bien aimé. Aleluya. Amen.
pe bape si biso ndakisa na hiver mutu moko talo na kambuma biene mesoko loni mbuma na hiver eko kauka na saya mabele eko zala moye ko kausa yangote meko zala nde malili mute ko kausa mbuma wana pe mbuma wane ko bota musisate ebele basambe la kakaka bien-aimé na ete malili ezate alati liputa alati kitambala azoke na komitanda na église mais soki to komi na hiver na se ya malili bien-aimé ebele balingi ko sambela te pwete Yesu mukola kozonga eyebanite akozonga na hiver akozonga na malili ya mwana zaliko kebisa biso bokeba pwete ngana yebani tango te nengonga te ne yemoko ayebi pe tango yako yate na yangwa zaliko tuna biso eske tango ngai na kozonga na kokuta kondima tona kokuta matongi tona kokuta kofinga tona kokuta kochola tona kokuta songi biene meto milengela haleluya liki 18 na verse 8 tango Yesu akozonga akokuta kondima nzamba lola apambola biso na tiki liloba epai ya mama ana si mama kisi haleluya merci mama kisi pona kupesa ngali liloba nzamba pambola te ba mama nyoso amen biso nyoso to biyokeli likambo liloba mi awa pona biso ba mama Toyeki ketamu tuzalaki bana miki, tuzalaka kusala kama kamnandenge ya bana miki. Mebanda tukuma mikolo, tukuma kusala makamnandenge ya mikolo, mebakusu stile lo bazali, bakuma mikolo, kati makambo ya kimikolo, kati na bangwe zalite. Bazaka kaka na makambo ya mwana muki. Bazaka kusala kaka makambo koyo, esengelite na misu ya nzambi. Aleluya. Ya wana walugina misu ba mama, tuzala ba mama koyo, ya kupetwa ma. Kusala kusala ba mama ya kupetwa mati, mkulu Yesu akuyande kunanga. Uko kinezelani. Na tango wana ta uluki eglise kumona yangu te. Uluki pastor kumona yangu te. Kumona yete. Uko nuka kubali no kumona yete. Uko nuka mwana kumona yete. Pongo ka ese mbele mi. Na mkono wana kuzara. Ata mulana ki batumi bale na mbeto. Aleluya. Ako sabeka moko tigali. Gloria a Dieu. Mwazala ki basi ni bale mwazwako tuta. Aleluya. Moko tigali. Mwazala ki na bilanga. Mwazala bilanga. Mwazwaka moko tigali. Una nini moko na baza kuswaye wana mtu amona niki azalaki ya kupetwa ma hiyo mtu zako tika na kuzalaki ya kupetwa mati ya wana ba mama na ngai ba ndiko na ngai tangu ya mke oyo batike libiso mtu na mtu aluka uyeba nzela ya nzambe ya solo sio kipe bana na bisho ba yebi nzela ya nzambe tuto na kisaba nzela ya nzambe mama oyo apetwa ma bana ne bazalaka bapetwa ma ndako na ye epetwa ma libota na ye nyoso zalaka epetwa ma mama oyo mipesa na mosala ya nzambe bana na ye pe fo balaka kaka nzela na mama zali kokende o bana balanda kaka nzela oyo mama zali kokende na nzela tata zali kokende soki mama aza na nzela ya malamu akomema bana ne na nzela ya malamu me soki aza na nzela ya mabe aza na ndenge akomema bana na nzela ya malamu te posi akota deja na nzela ya mabe akomisa kutu mbaya ndako na ye ya nzambe masanga ekoma liloba oyo akende koyoka mumutu ya ndenge wana akomema bana na nzela ya malamu tondenge tomonaka neti ba paster aza paster na motuya ya nguya aza koteya me na kati ya bana niko zalaka na mwana moko oyo akozala kutu na akolinga kutu kolanga ta liloba ya tata te mwana wana akozala kaka mutu moko donke ya ndenge mosusu aleluya tata koloba na ye akoyoka te mama koloba na ye akoyoka te donke bana pripare bana ba paster moko abimaka kaka azalaka kaka ya mabe ya teti asambelaka te asalaka ka makambo na nzambe amen bamama mingi balatango na biso balingi so kosambela te aleluya siti soki lobi asengaki likambo epa nzambe lobi asenge afuita mpe na kosambela lisusu te nake kosambelaka yesu nazana koposa kazomona na ngai yango te aleluya mama nzambe asalaka likambo na ye na tango na ye mpe na ngonga na ye ezalite soko osengi kaka liloba te yo no zala kaka na titide na yo ya priere senga kaka kondima na yo nyonso ti mokolo nzambe akolinga kopesa yo tolingi kosambela lisusu te na ngonga oyo moma oyo ebele balingi biso kosambela te bamipesi na makambo ezanga ntina oyo ekosepelisa nango nzambe te yango na makomi mpe zoloba na biso ke baponami basi baponamakala
babianga mito basi babianga ma siko yo mama sala kana mulongo ke ya babianga mito ya baponani haleluya mama tokela sanza o baba kwa kusema ni sanza ya basi badala ya premier tozote ya kama kama basi tutika kana na mikono minne mukola mitano ya hora baba na ngai nyo soto yo kito cha una pratique ce kito cha una pratique te eta tozana kusoma mama moko kaka ya moya ko yo ka pe ko leisa tu es une autre place c'est et toi tu n'as aucun combatté alléluia ta kisu ne et yo ki te pota mama pote mo ko lo yeso ko ya akuta yo na ngai tozana ya kubonga ma poto ke na ye e longo ce ki na no bonga mete tango izali na mikono mke tikali mama bonga ma atale lote lo ke ko ko bonga ma deja simba yesu na maboko mibale Tuzara nukula basi wa bazana zemi tena nukula suka wa mwaka kutambu tena bazemi kuna mi bazemi wale zaka saka mwa kaka saka wana uzana ya mwaka mama ndeye bafime ya mwa kaka saka na ye yowe mwa kaka saka na ye ya landa yesu kwete na mkulu na suka mwaka kakuzo wa mkunti ya mikulu na ya mwaka kaka zaraki na mwaka na ulendi sana pesi njela na mama ali Merci aux mamans, aux pisanes là, et merci aux mamans qui est là. Même si nous sommes chapitre 24, et merci maman Anna, la liberté. Merci à Bissonnion, surtout au Koyoka, pour Yoka, Peko Bumba, Peko Tiana Michala, pour Téba Kostuma Kondi, madame Bisson. Tiens, à votre monnaie, n'est-ce pas Oyo, Yabasi Oyo. Mi bale balobi na biso ete moko azo komelisa moko azali na zemi mwasi na kati ya Bible ezolakisa biso eglise ya Yesu Masiya mwasi azomonisa biso mondimi eglise eza ndako te po mosusu ntango tozoloba eglise tokanisaka mire ya ndako ndako batongi kitoko bandako ya nzambe batongi kitoko ya mwana no mire elobaka te Mire tambula kati ndako nzambe sande yo na ngai. Haleluya. Ndako nzambe mususe sande bomo ina yo. Na ngai koru na yo ame na yo esprit na yo. Yangode ndako nzambe. Soko ndako nzambe yo ezana zemi. Mwasi azemi kuzwa zemi. Mwasi azwa zemi mazana mumbali na ye. Ezali sumute. Mama oya zo melisa mwana na ya buti mwana na ya solo na ndenga bulamu nyoso eza lisumu te me mwasi oba zo lobela awa ya zemi eza nde masumu elakisike mungimi oya zali na masumu na mokolo wana zemi nwa masumu kumata na ndenge ni okonetwa mate Aleluya. Mwasi oyo zo melisa masumu na yo olingi kotika masumu milangwa te Olite masumu ya basikareti te ya badroke te Oza tango nyosu na kumelisa masumu Lokola siko tomoni bajani fi bazoke melisa bambua Bazoke melisa banguma Bazoke melisa banyoka Bazoke melisa banyau Kuna kuzwa mbongo Na mkolo wana mwasi wana kukuka kumata te Ata kwa zala kimundimi Ako tika la pozo melisa masumu Ulupe tutondi bato batondi na bazemi ya masumu ya kutonga yo kutonga kama evangelization na monoko na yo haleluya ulingweza te ezo sala yo zemi zemi oyo mokolo yesu akuya kukuka peko mata te haleluya yango bapesi biso ndake na kaka na mukanda oyo na kisapitre oyo 24 machemi balobi totala ndakisa ya tango ya noe na tango ya noe tango noe zo ganga boya totonga totonga barko ya haleluya abanye amukili ba mazoba bamono komi mokoma za tango kulia na komela tango ya yesengo baba dakika kubala na ne kubala sana timu kolonzamba zono kisa mbula mingi bakutana kina bakutama kina ba mariage bakutama kina kulia na kumela bakutana kina nifika ya feti ya yesengo tango nde kolanga itango ya nguyo tango nyoso ba profesi zo bima bato kusakula bazo
biso lelo oyo ete tozala ekenge balobina biso tozala ekenge lokola moto bayebisike lobi moyibi akoya na ndako na yo moto wana kolala susu te bamama na afrike toyebi ndenge nini ezali tant oyo toza na afrike bato balalaka susu te soko ayoki kaka linzanza tororo akolala wana tongosa soki na mbeli ya mbeli ne na maboko soki paza na mondukeeluya ayebi kaka ke mongu na kote na lopango na ngai soki kaka mbeke na por otenga na beti ndenge mpe biso bandimi tozala tosimba bonduki na biso ya priere tosimba maloba na nzambe totelema tozala ekenge botango mwana na moto akoya aya kokuta biso toza ya kobongisama tozali ya kobongisama tozala prepare tolongola bazemi nyonso oyo elati biso tolongola oyo nyonso tozokomelisaka oyo ezomema biso na nzela ya kokufa ya mabunga mpona bisengo ya mokili oyo mpona mbiasi ya mokili oyo tozala te lokola bato na ntango ya noe bakufelaki kolia na komela kobala na kobalisana ntango nyonso ya bisengo bato babosanaka ke nzambe azali babosanaka ke pasi ekoya bamonaka na mokolo wana komi na lola azoyeba teke nazosala masumu moto azosala masumu azozwa zemi ya masumu asepelaka na zemi namonaki akomi na lola amonaki azosala makambo ya malamu nzola libunga yango molingami nanga ntango yango ya ngolu ya grase epesameli biso lokola pardon mwana na moto nano ayende ntango yango oyo tomibongisa tozala prepare tozala ekenge ndenge balobi na biso toyebi ngonga te ye moko kutu yesu masi alobi ayebi te baange bayebi te kaka moto ayebi ye moko nzambe papaka moto ayebi nango yo mwana tozala ya kobongama yo na ngai tozala ya kobongama tokobongama lolenge nini lolenge bazokoteya biso maloba na nzambe oyo ezali sakoli tokende oluka masakoli na baprofete ya lokuta te oyo bazokosa biso oyo bazobebisa bomoi na bato bazobebisa kondima na biso mpe bazobebisa mabota na biso likolo ya masakoli na bango bake basakoli oyo basakoli ya mabe oyini papa na oyini mama na oyini noko na oyini bandeko na yo mpona nini basakolaki mpona bango nzoka eza lokuta tolanda masakoli oyo ezoloba na bible oyo tozotanga yo moko tangi yango nde lisakoli ya monene efongola memoire ya yo na ngai mpo totosa maloba na nzambe mpe toyeba kolonga na mokili mwana na moto motango akoya mokolo yesu akoya ekozala ntango ya gere te ekozala ntango ya kolela te ekozala mpenza kimia soki bomonika mokili ekomi kimia na kimia kimia mpenza evandi bafeti na bafeti bafide semaine nyonso bafeti engale ndenge tondaka nango soki kaka bokomi na ntango ya elanga bisika nyonso bafeti na bafeti bamariage baaniversaire koria na komela bato babosani ntango lobi toke dimashe lokola alalaki na feti dimashe akokoka te akende eglise lokola alalaki na feti akozala su na vie de priere te po abundela lokola alalaki na feti akozala na makasi ya kogene te nango na ntango wana yango mwana moto akoya nango tozala distrait te tika nzambe apambola biso na malobo apesi biso nazongisi maloba na mama makies merci mama makies ouais, merci mamare likambo ya étoile nzambe apambola biso nyonso nzambe apambola bino nzambe apambola vraiment mpona liloba kitoko lisusu oyo bolandisi na sile bokoki kobwaka misu kaka na Matthieu 24 a parti ya verse 23 tina 26 kuna balobi ke bokeba ntango bakoyebisa bino ke tala mwana na nzambe azali awa tala mwana na nzambe aza kotoyo bino bozala na kondima bokende kote bakotinda bino te balobi bamasiya na ntango wana bakokoma ebele mpe bakoya kosala bikamwa tokokanisa kaka ezali yesu moto azali kosala miracle wana nzoka nde ezali ye te ezali baprofete ya lokuta baprofete ya lokuta baoyo bazalaka banganga eza bango bato bazali koya koloba ke baza baprofete oyo bazali kokweyisaka bato na elamba na yango balingami tokeba napesi mama clement liloba na nzambe mpona
aye bakotombo la mungongo, pona kopambo la liloba na nzambe, peko tia jurne na biso na maboko ya nzambe. En tout cas, Ezali et ses momies, gitan ou mion socola la pour la moqueta d'utilité. N'est-ce pas, bazo, te agabiso à maman à bisou, en tout cas, Ezali et ses momakas. Moi, ou à Marx, Ezali, moi, à bisou. Mais ça n'est belé, pensé, belé, belé, belé. Bazo y est batté, moi, c'est Ezali nani. Alléluia. On a bisou, ton gars, il planait la comprenant que moi, c'est Ezali, c'était en bila. Alléluia. En tout cas, nous avons besoin de se tenir dans la zone, la maman Oyo. Balisa a besoin de nous dans mon corps. Merci. Nous avons besoin de se tenir dans la zone. Tout bon, il y a maman. Nous avons besoin de Lola. Tout le monde n'est pas là. Tout le monde sait que matondi dans mon corps parce que Zali nous avons besoin de nous. On se soit Zalité. De gauche à droite, on se soit Zalité Boubele. Papa Bible zo ba na biso ba yenyo so ba ya ke pa ina yo bazonga kandenge ba elite papa tato yaki masani ya pamba tozongi penda ya kotonda moko moko azui oya ya mutuya moko moko azui oya ye oyo esekela salila papa uti ko lo ba na biso kuna mwasi na zemi soki to tato zo kanza mwasi na zemi o azina zemi ya kubota te. Et ça, Zemi ya mikumba. Moi, si ya Zemi a tambo la rete na neige. Moi, sa Zemi a tambo la rete na malili. Ya mwa nane ba lobi na biso. Eh! Papa nangana lola, to loba nini. To loba nini, to loba nini. Kaka, merci. Merci, papa. Na oye, nyon sozo stale la kabiso mkona mkono. Merci. Papa, soko kope sa biso journée ya lobi. Loko la likabo nzambe, to oza nga kotonda yote. Touti ki, apre midi a lelo na maboko na yo. Maboko na yo, yes. Moutou na biso pe na maboko na yo. O, to kolia to komela nzambe, esi mama na maboko na yo. Bambo la biso nzambe. Ba o, ba oke na ba randevu yopital nzambe, kompanyi bango. Zala munganga na munganga. Ba o, ba oke na ba randevu ya mikanda nzambe li kalibuso. Ba o, ebi mboko do ye ndenge zali nzambe. Papa to tikinyo so pa ina yo. Ba o, ba oke na musala nzambe kompanyi bango. Kopima pe ko zonge zala maboko na yo. Ba o, ba kopima te nzambe ba o tika nandaku nzambe. Tika te nzambo ye ba kubomba biso mwoko na mzima na mzusu nzambe. Tout le bini n'est pas, tout le bani n'est pas inayo. Vous allez nous amour comme nous allons. Papa, merci pour la honte sous la lapsou dans mon col, dans mon col. Merci, merci, exemple. Et longue zone n'est pas inayo. Tout le bi bongo n'a comme on saute, n'a comme on a réussi. Tout le bi, merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Amen. Amen, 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 amen. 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 Maman, je vais reprendre ensemble, là, ma maman. Eh, ma maman, mote, la biso. Mote. Mote, les sous, oui. Mote. La misa, oui. Et c'est mon cause à la carte, il m'a réussi. Et c'est mon cause à la cour, il m'a réussi. Yeah. I'm going to get to see the abuso.
journée malamu mukolo malamu nzambi abatela biso oyo nyonso tokosala na kati na journée oyo nzambi aza mobateli na biso si yesu akozonga te ndobi tokokutana na batongo